Batata ba mama bandeko wa bolingo mbote na bino. Boye malamu lisusu na mayangani na Politique TV. Ndenge boyebi tozali na suka mbula. Alors biso lokola mayangani na Politique TV mezo media ezali devoir na biso ya kokende na kokutana na bakongolais nyonso to bakongomani nyonso précisément ya Afrique du Sud to diaspora Afrique du Sud mpamba te boyebi ete tozali na ngonga ya maponami pe esengeli to kama e bakongolais bazali koloba ide na bango ezali nini yango nakenda lombangu na kogarde bino mingi te na kobengisa moko ya bana mboka o azali diaspora congolaise pe azali awa na kati ya Cape Town pe na ko réserver droit na ya komi présenter moko mambo te ka sala na Congo congolais to azali bien kota ngambra sentir makasi ya ba warriors talaka imanaje pe mbote mwana mboka mwana mboka esenga komona bino na elengi etanke nzamba sangisi biso suna mokolo lelo biso na biso bana mboka potoza na ide moko to bandeni to évoluer esengo ezali epa na biso kopesa biso honneur ya koya liboso ya caméra pona kolobela ba congolais liboso koki ko mi présenter te po ba bazolanda yo to ebayo kombo na yo nani kombo na nga Bertrand Pila na uti na famille Pila na botami na bandeko ya mibali 5 na bandeko ya basi mibale mama na nga Masolongo Pila na uti na Kinshasa na commune ya Ngaba précisément. Je finis mes études na ISTA, donc je suis un vrai Congolais d'origine, pena ya centre, donc étant qu'un bon capitaliste, et mon dieu qui a développement, et alors on boka na biso éthique à la trosima, tant que toi na tout, toi na mayele, toi na bomengo, toi na onyo sonzamba pesi biso na capacité, donc loko yesa la gemboka na biso tozaka na situation et eza bolingo na honnêteté. Ce que toi na bolingo na honnêteté, ya oyeba kosunga baninga eza kosunga bandeko eza kosunga mboka. Donc vous voyez qu'il y aura des évolutions parce que na minute on peut pas rester comme ça na oyo totangi na ba qualification to wana ngo na ba misalo to wana ngo na maboko to sela ka bande komisu na mboka na bango tanke photo zonga to ke sala ngo na mboka na biso moko to bandeni to go chichiba na biso to la gisa bango batika na ngo pe tanke héritage to tonga pe héritage na mboka na biso tanke otonga na mboka bande komisu. Donc on n'a pas vraiment beaucoup à dire to senga na bino ba konja mboka boyeba nini oboko sala honnêteté ce ka toza honnête toza na bolingo bo mona ke tout va aller dans les devants. Merci beaucoup Nasuki. Merci mingi mais avant to tika we sengeli toka mwana mboka Augusto auti koloba wana motema pasi biso batozo landa ye nanga moko na kimpasi pona réalité ba congolais en Afrique du Sud alobi viezali mabe makasi pona yo est-ce que maya lobi ezali ya solo to lukuta te alobi ma solo vieza mabe makasi vieza na danger donc vieza na perturbation ce qu'on sala te donc aux la perpétuité à tozo sala ce qu'on a mbongo foye bandeni ya komi bomba na po sala na danger ba roboma po na mbongo na yo et alors vivre en Afrique d'ici c'est trop difficile surtout pour les hommes c'est vraiment trop difficile ce que yebindeni ya ko s'orienter au get lost to na bande ko belé ba get lost bana ba balabala ba komba phaseur misu bazo kufa donc et alors peu importe yango monitor senga nzamba toucher mutema na bino ba leader en mboka na biso ba bandeni boy ba po biso pe toza ba leader on peut aussi être là to sala kutu ya makasi poto koma na point soki tant musu biso toza wana il y aurait un peu de changement pour toza na mutema wana ya place ya passe outil na ndengo souffrir na oyo moni ndenge bandeko bakufi muso zo kufa pona mbongo na ye moko azana ngo na poche oyo azui ya salaire na ye mais ba bomiera pona yango donc et alors mboka na eza riche na nyoso soka azaki na mboka na ye ta muso lingo komela été donc c'est un peu ça il a tout parfaitement 100% raison donc c'est un pays de danger na sepeli mingi mais yokolo baboni na conseil ya pesi ba congolais basi bayoki maemwa na mboka Augusto alobaki na zongelo pe même mutuna pona kotuna okolo baboni na ba congolais o bazali na nzela bazali koya en Afrique du Sud pe ba congolais o bazana Congo bazo planifier na nubaya na Afrique du Sud contenu ya ba makambo uti koloba na makambo mwana mboka Augusto uti koloba yo conseil na bango conseil na we pa na bango ezali nini. Et alors, conseil dans le Sabino, il faut se préparer. Ce que lingo c'est migrer, il faut bien se préparer. Faut se préparer. Il place wana mboka ngweza ndenge nini mboka ngweza la nini au moni différence entre bisona ba noir na mindele c'est un peu ça mindele soka linga kende place faut investiguer ngo faut luka yeba qu'est-ce qui se passe là-bas faut se préparer à yeba que note na koya na mbilinga oyo te donc faut se préparer tout d'abord premièrement na langue faut se préparer financièrement tant goya ozala ndenge nini pour s'orienter
immigré et alors il faut se préparer pendant l'Ukanaza na place moko boete na rozana danger parce qu'on ne sait jamais. Donc c'est un peu ça. Pour aller dehors, pour aller s'émigrer, il faut bien préparer, il faut bien se préparer. Koyate botaba botaba po erokomelo kilo, oyeko beba, to yeko kufa, to lekani, o meli drogue, to meli bimela mela donc et comme à parents to ba famille de Kimeorke ezayo moko alors faut tchango na maboko nzambo se préparer oyebi langue oyebi koloba anglais oyebi nini oko sala tant qu'est-ce oya musala maboko menuisier maçon boye chef cuisinier boye call center ya osala na banque to na hôtel donc tu te prépares à ça oyebi que notion na komi ça peut me prendre 3 ou 4 mois on a s'orienter sous na langue bon on a zo musala ne bandeli na s'orienter na vinanga soko yeka botaba oyo kata na machette ni bazo kata na jobu donc ezana soni na mawa oh mutakoma mela batok na babala bakomo finga biso ba kongola obitina te nzorane musala ezate peso kende ezate olekani c'est ça. Merci mingi na kobomba bino tamula ite metoza na suka mbula oyebi ke ba election uti ko salema na Congo na mbango ide na weza nini silma ya mapona mito ba election ouais bon total la liberté de soi de la démocratie soit faite avec une vérité qui va pousser la situation d'être vraiment bon orientée et avec la paix na conviction mora makasi bandeni ni ya aider biso et ça la tendenge uto sala ba 18 ans 15 ans passés on a eu des élections mais il y avait eu match corruption donc et memi biso sous na guerre alors élection on est non élection comme ma peace parce que peace is a most divine oh nzamba cheli biso peace ne muto mema biso na évolution et développement si toi na picité on aura toujours des désordres ce beau salaire élection na désordre il y aura aussi la continuité du désordre mais c'est tout ça là en na liberté il y a choix d'expression et démocratie il y aura des bonnes continuités. Merci mingi nazongali na mwana mboka Augusto katakata autrement appelé chinois pesambote na baye bazolanda yo toza na fin de l'année soki osilisi mwana mboka pe apesi tokabwani na bino puisque toza na plateau spécial toyambi ba congolais mususu na moni ba congolais bazali ebele bazolinga po baloba bakonzi mboka bayoka mwana mboka Augusto micro eza pana ya mbote na pesika na vena biso général ya chef d'état-major Jean-Pierre Bemba veko bossa na te responsabilité ça maboko na bino voilà le temps pour Congo se développer toza sur na bata kalati moni pouvoir résoudre na maboko ba noir bino bobo mo na ndenge na mincho mundela zo lela que pouvoir résoudre na maboko ba noir c'est-à-dire Congo il faut développer net Amérique d'Afrique pour ce Congo se développer tous les pays dans le monde entier et se développer donc tayango yo ve boza makam na maboko les sommet fo mona bao kimbuta oba petino bana lingwala ave bofungola misu toyebi ka bosala makama mabe osenga déjà pardon mais bofungola misu bosa makama na maboko to développer to bongsa Congo bambote nga sena nga ngwana grand journaliste pour bakande zebele mboka na biso développer ti c'est ça. Merci mingi mwana mboka yo pe micro za pana yo pesa mbote na baye bazotala yo. Ok, tout d'abord je vais saluer une grande salutation à ma famille et à toute la famille qui sont à Kinshasa, précisément dans toutes les provinces à Congo, tous les 4 cons. Je vous salue, trop de bénédictions, ma meilleure vœu, joyeux Noël. Et en plus, je vais aussi saluer le président de la République. Gardez grave à mon aïe, regardez mon aïe, regardez promesse naïo, tu vas voir qu'un temps va revenir. C'est ça un peu. Sorry, FARDC, ma pinga mboka police. Oh service nini moura merci pour la présidente Fatiba to beta Rwanda biso peto ya so to zonga na armée au armée congolais on est libéré Afrique mobimba Afrique centrale merci salut Warriors. Merci mingi bana mboka ngande na rotonda bino botondi pe tokomona na mbala sima tokosolola bien na sima mapona mina koluka bino bozale bienvenue oyo maison na bino a média merci mingi pe tomona ni mbala sima merci oui mabengi biso ba américain biso Congo tokoma le roi Amérique nyonso ekoma en dollar ciment en dollar ndaku en dollar ketch en dollar minerval en dollar siko na biso na ba américain banani baza ba vrai américain rappelez locaux pour rappeler moi si
sujet mo est-ce que na mboko so mona bia 5000 nanu te na mboko mbongo ba na combien so yebi sa bango ebandi na incense ya libende tala yango ekutu na kolakisa bino na anango donc avant na koma na papier fona zano na point soyo so na anango te na koma na papier alors bino bokomaka dollar on dirait bino ba américain bino boza ba américain te dollar nyonso na ndako na sima na lipapa la gomme en dollar donc na matembele en dollar merci banani baza ba américain biso to ba américain merci mingi mwana mboka batata ba mama bandeko wa bolingo na banzi ete bino nde sengeli bo pesa biyano na maeba congolais bauti koloba mpamba te baye bazali ba congolais ya diaspora boyoki maeba lobi ba conseil ba pesi soki eza malamu soki eza mabe c'est à vous de juger mais ngai lokola tata mayanga ni Patrick Chimanga tozoko ba toujours na idéologie ya plateau ya kofonga mapona ba congolais toko yamba lisusu mwana mboka mususu merci beaucoup to continuer toujours